Shalom, mes bien-aimés dans le Seigneur. Na méditation na biso na tongo na lelo poto kota na partage. Tokobondela Père éternel, topambolio tokumisio pona mokona lelo dimanche ezali na bato ebele batelemaka bakenda kosambela papa sunga ba oba kendaki na ba oba kete na ba oba zoko prier na ndako papa pambola bango tobebisi nyonso bokese na kombo na Yesu Masia. Saint-Esprit a contrôle du début à la fin. Amen. Shalom lisusu bien-aimé dans le Seigneur. Na méditation na biso na tongo na lelo poto kota na partage. Tokeneka wana place biso tosukaki. Tosukaki bongo wapi? Tosukaki na livre ya Lévitique kaka. Tozo continuer kaka bomo mesano. Livre ya Lévitique. Tozalaki na Lévitique 14 Lévitique 15. Tozalaki na Lévitique 15 donc chapitre 15 verset tozo kene na lombangu ko bandela verset 15 aussi. Totangi na kombo na Yesu. Les prêtres les offrira l'un sacrifice expiatoire et l'autre un holocauste. Il fera expiation pour lui devant l'Éternel à cause de son écoulement. L'homme qui aura une éjaculation lavera tout son corps dans l'eau et sera impur jusqu'au soir. Donc, na homme, ngana kolobango parce que na mobali soki a éjaculé à côté qu'à l'impire fois que nika kosukola. On lavera dans l'eau tout vêtement jusqu'au soir. On lavera dans l'eau tous les vêtements et tout cuir touché par les spermes. Et ils seront impurs jusqu'au soir. Si une femme a accouché avec un tel homme, il se lavera. Si une femme a couché avec un tel homme, il se lavera. Tous les deux seront impurs jusqu'au soir. La femme qui aura un écoulement de sang restera 7 jours dans la suire de ces règles. Si quelqu'un la touche, il sera impur jusqu'au soir. Tout lit sur lequel elle couchera pendant ces règles sera impur, et tout objet sur lequel elle assiera sera impur. Si quelqu'un touche son lit, il lavera ses vêtements et se lavera dans l'eau. Banteko, tozoloba ezalaki likambu ndenge ozoyoka wana. Na Ancien Testament wana na Yesu ayaki te tango ya grâce. Ezalaki eloko doki po péché na yo limbisama. Po masumu na yo limbisama. Ezalaki ba cérémonie bandeko. Ezalaki ba tracasserie bandeko. Balobi même mobali oyo. Awuti kosangana na mwasi. Abimisi mai na ye ya mobali. Mobali wana afwa ke niko sukola après. Tomona ba musulman batikala nango. Il faut que nous soukola après parce qu'a commis impire. Tina butu akozalaka impire. Soki pe mwasi oya utai kosangana na mobali tina butu akozala pe kaka impire foye pa sukola après nyonso foya sukola. Et puis mwasi soki auti ko bota ba écoulement de sang wana esala mwasi akotika la 7 jours ou soit azana ba période na 7 jours akozala impire. Pe soki asilisi wana boko mona ke après kosala babaka mwana fo bakinesko kosenga bolimbisi fo bapesa mwa babikela kela ndenge balobaka na lingala vraiment il faut babomata mususu soso ezala cérémonie de péché na péché to acte na acte ezalina eloko yokoki kofuta gloire soit rendue à Jésus-Christ. Jésus-Christ aye kolongola biso na makambo wana aye ko accomplir yango alobi tout est accompli et le châtiment qui nous donnait la paix est descendu sur lui. Ndeko yo nanga tolongwe na tango o ezalaki tango mikakatano ya ndenge wana. Ndeko yo nanga tokomi mise à part. Ndeko yo nanga tolongwe na ba obligation wana. Yesu Masia ye afuti na place na biso. Maintenant lobi il y a aucune condamnation pour ceux qui sont à Jésus. Abengi biso ba santo ngana yo. Etikali kaka ngai na yo tofuka makato priera pona masumu na biso. Etikali kaka ngai na yo tobondela kato zwanguya na molimo mosantu po toyeba kolongwa na masumu. Toyeba kolonga ekobo. Tolonga milangwa. Donc so babi milangwa mutu alangwe masanga okomi sulo zo baswelo kozo salate ezala ba diamba wana ezala ba drogue wana tolonga yango tolonga kofinga
Ko seme bazizani ba conflit entre les frères et sœurs. Tozala bomoko, toyeba kozala na amour, bandeko, Dieu lui-même est amour. Nzambe bino bondimi pe nzambe akela biso, nzambe aza na bolingo, pe ye moko kaka. Biso mtuto ndimeli ye. Et puis ba promesse n'est pas bilaka na ekokisa matena bomo na biso, non, c'est faux, archi faux. Nzambe wana bilaka na ekokisa ma. Soki penza tosengi nguya molimo osato yango Yesu masi alobaki, il vous est avantageux que je m'en aille, je vous enverrai le Saint-Esprit. Il vous expliquera. Il vous parlera. Alléluia. Bandeko, bato oyo basivaki na Ancien Testament, bato bavivaki na ntango ya Moïse, bamonaki makambo ebele mpo oyebake mutu osali lisumu. Il faut zela ti mikolo oyo okokende osala basacrifice mpo lisumu no elongwa. Ebongo soki okufaki lobi moyo osenga bolimbisi te ofukama eza te. Me lelo Nzambe apesi yo ntango ya grâce, apesi yo privilège. Me ofukama te, otanga Bible te, osenga batu pardon, tolobi yoko osenga batu pardon, tolati orgueil. Osenga pardon te, omikitisaka te. Yesu masi accordé au grâce, yo ni ko accordé batu grâce te. Ozo lubeta pe tolobi nga na limbisaka te. So na kangili kam na mutema po na limbisa yo. Yo obeta to yo maman limbisaka te, papa limbisaka te. Pourquoi? Pourquoi ma soeur? Pourquoi mon frère? Ndeko na yo moko olimbisaka yete. Yaya na yo moko lobike ngai ndenge na telemewa na limbisaka jamais. Alléluia. Car na verset 15 wana na Lévitique, toke kotanga na 28. Lorsqu'elle sera purifiée de son écoulement, elle comptera encore 7 jours après, lequel elle sera pure. Le 8e jour, elle prendra 2 tourterelles ou 2 jeunes pigeons et elle les apportera au prêtre à l'entrée de la tente de la rencontre. To sauté. Tokei bongona, verset 31. Vous éloignerez les Israélites de ceux qui les met en état d'impureté. Ainsi, ils ne mourront pas pour avoir rendu impure mon habitation au milieu d'eux. Bolandi. N'attendez, telle est la loi pour l'homme qui a une blénorragie, makila, ou qui est blé ezapota, donc pote ezako tanga makila, pote ezako saigner, ou qui est impur en raison d'une éjaculation. Donc moutou a éjaculé, binos boyebi éjaculation. Pour la femme qui a ses règles, règles oh ezaki likambo. Pour l'homme ou la femme qui a un écoulement, et pour l'homme qui couche avec une femme impure. Alléluia. Po bonbon na bandeko nanga ezalaki somo. Ezalaki somo. Balobi na verset 32. Oyo ezali loi. Eza grâce te. Ezali loi. Pona batu oyo. Bazali na bapota ya mineno eza kotanga makila. Bato basali ba hémorragie. Ou bien bakomi impur, bato baza ko éjaculer bakomi impur, basi baza na ba règle na ba période na bango bakomi impur, basi oyo batu oyo bazo sala mumobali oyo abimi na mwasi lolenge wana yepe akomi impur. Alors na verset 31 balobi akokofana même na ndaku na batu te. Akoki kovanda même na mutu te, mbeto oyo ya kolalela bakotia ye à l'écart au fait. Mbeto oyo ya kolalela fo basukola ngo doki ezalaki ba mikakatano ebele bazizani ebele sala boye kende boye bandeko. Bongo boloba makambo wana sila kaka boye. Bongo bato bandimaka te Yesu ayate. Siko makambo ngo esila ka ndenge nini. Bato bandimaka te ke rideau ya lieu très saint et pasukaki. Bato bandimaka te tokomi na tango ya grâce bien-aimé.
bato baboya kondima siko mama kambuana soki Yesu ayaki te ezwa solution ndenge nini po yango ezalaki momesano ya bajuif ata so oke na bajuif lelo ata so okoti na baorthodoxe na makambo wana esalamaka mpenza lisusu te. Alléluia. Pona kondima ete Yesu ayaki na mokili. Yesu onga na sambela kezali liloba ya Nzambe oyo elata nzoto. Yesu onga na sambela kezali la parole de Dieu qui s'est fait chair. Liloba ya Nzambe parce que Nzambe azali ye moko. Papa, mwana molimo mosantu aza Nzambe moko. Tozana ba Nzambe misatu te. Mais na kati ya bonzambe na ye atondisama. Alléluia. Na kati ya bonzambe na ye atondisama, na kati ya esengo na ye aza amour reproduisaka esengo reproduisaka tango azoba faisons l'homme à notre image, à notre ressemblance. Faisons l'homme, c'est en pluriel. Nzambe alobi botala mutu akomi lolenge na biso na nini oya Babel, na construction ya Babel. Alobi mutu oyo tala mutu tosala lingi kokoma lokola biso to bouleverser langage na bango. Nzamba parlera toujours na troisième personne oyo ezali pluriel. Yango baka le troisième personne du Dieu, trois personnes à Dieu. Nzambe azali mutu a majorité. Avandaka ye moko te bonzambe na ye tellement eza munene et partagea papa mwana molimo santo aza Nzambe moko. Liloba Nzambe o ekitaki elataki nzoto na biso ba humain po ya ko sauver biso ezaka lilobo esala mokili, ezaka lilobo esala yonanga, ezaka liloba oyo Adana Eve batosaki te pe liloba oyo modisaki bango bimisaki bango na jardin d'Eden. Ezapa ka liloba na mutu yaki kolongola condamnation wana. Ezaka liloba na muteki kolongola susu condamnation wana. Eki ka liloba na mutelata kinzote kiti elati épine. Po liloba Nzambe alobaki na Adam lokolo sumuki mabele banobote loba épine. Okolona be banzube kobota. Na motoki na openza okolia na souffrance okotoka. Yo mwasi mobali akodominer sur yo. Et puis na augmenter alobi na bakisi ba souffrance na ya robota. Donc moi ça zaki na souffrance mais zaki léger. Alobi j'augmenterai souffrance na ya maternité. Tangu lilobe yaki Yesu Masia liloba na Nzambe loka liboso bazo beta ye bazo bate bache épine na mutu balati se ekota nzube pona koloba ke mabele ko botela biso lisusu ba épine te bato bandimi Yesu Masia. Batubiye mokonga na kote na ye makile bimi maye bimi église botami pona koloba ke soki mwasi tango alingaka bote loka liboso bana poche des eaux bimi après makila ekoya kobima. La naissance, la nouvelle naissance à Jésus-Christ. L'église corps de Christ, l'église de Dieu oyo kokende na enlèvement. Ayaki ko accomplir kaka liloba mutekoki kolongola malédiction mutakoki kolongola pa ya Nzambe zate après lobi boete na tiaki bino boete nazopesa bino siko molimo mosantu o eza bonzambe ye moko alobi désormais j'habiterai plus dans les maisons construites par des hommes côté na betara c'était na lobi te ke bokende kosangana selon mon message ba assemblée mais na kovanda lisusu te yeba ke Nzambe avandaka na nzoto na alors zala prudente to zala prudente. Yango lobi tango nyonso to sumuki to sar to sengaka bolimbisi parce que corps na biso na 1 Corinthiens 7 et komi ba tempelo ya molimo mosantu. Avant tozalaki na molimo mosantu te siko to komi habitation ya Saint-Esprit. Yango nyonso to yeba ke loko ni tozo sala na kati na banzoto na biso azopekisa biso ba fornication azopekisa biso moyibi lokoso ko abi o ekota ke sala ke loko te me o ebimaka yango wana jalousie kindoki kotonga koyina meurtre koboma koyina moninga kosela mutu complot boboma ye kotonga ko briser ba couple la batu ko botola moninga eloko na ye kozwa eloko mutu par force libala na ye kolongola musala ya moninga nyonso wana tokomi na tango ya grâce. Nzambe penza pambola okoto ozali tokokutana lisusu na partage ya sima yo pesa osana quelque chose partager tia na YouTube tokolanda yo. Nzambe apambola biso. Amen.